Suka nayokaki ya kijingijingi. Yoka nayebisa yo papa, omoni yo avant oloba na nga Karine, mpo nga jusque là mambo ebandi ebandi, nakotisi yo te, nalobi na yo likambo te, mais ndenge ozwi courage ya oloba na nga, c'est bien. Avant oloba na nga, kende nano hôpital, basala opération, viande oliaka na ndako na nga, babimisa makila na nga, règle eza ya libumu na yo. Après ozongi oyo olobi na nga, mpo nga naza na nga na problème na yo te. Lokwaki na besoin yeba vérité, olia makila na nga, eya na libumu na yo, comme ça ekoapprendre likambo etali yo te, makambo na yo te, kokotaka te. Koto koluka mpe tokóma, tokomi papa, nga kosambwa déjà nasambwa, mais je crois que avant mpe oya kosambwisanga bien, yelanga makila na nga olia na viande na ndako na nga, règle na nga olia, yelanga yango na sachet, yaka na chapeau na nga, yaka na parfum na nga ya ndambo oyo nga napesa, parce que nga ayebi poto sika nga akuta bino, efaki nga nde nasenga bino ti po chaînette, c'est bon, eya mpe eza epa mutu na kuna, zwa yango te, bande koma eza epa mutu. Sikoyo chapeau nana besoin mbongo te, ndenge otunaki so ebatinda eza combien, kaka ndenge eza bongo. Nana besoin chapeau na nana besoin parfum ndambo na mpe na besoin ya makila na nga, règle olia na viande. Merci, bonne journée.